sana bato nyonso ya Congo tobosana lelo koswana tomipesa mpona ekolo tobotama bakongole tototikala bakongole olinga tia ekolo mosusu eyakokabola mboka biteni mitema ya bakongole ekomi kopela na bamoto ya souffrance tokomi nde lelo na nsuka panso tolamuka tolandela mboka boyakani toyokana toluka nde solution ya Congo kobunda mpe koswanaswana na kati na biso lelo totika Bonjour. Nazane Sengwemi Kozonga, lisusu na poko ya lelo, pona ko présenter bino émission oyo. Na poko ya lelo tozali na bakombata nyonso basangani bazana message oyo bazolinga bapesa na communauté. Alors tozali liboso au président Ngando oyo asimbi bakombata nyonso awa na kati ya Angleterre. Alors nazali kopesa ye siko micro pona ko se présenter ye moko na kati liboso na bino et bongo apesa message nini oyo azana ngo. Et pas d'abino. Bonjour, président. Alors, bonjour, papa. Je suis en train de faire une émission de Tango Nabiso. Et tant que président, je suis en train de faire une voilà. Émission de Kasi. Yes. Oui, je suis en train de faire une émission de Banda. Yes. Bon. Tu as un peu de temps. Oui. Yes. Tu as un peu de temps. Et tu as un peu de temps. Pour que tu aies un peu de Ah, en tout cas, merci papa. Et puis, tout d'abord, ma beau comingue. Dans le bac, na quand si ma poste du collègue. Dans le bac, combattant résistant. Azar au chauffeur mécanicien. Nazar au camoua. Père aussi nazar au camoua était parce que au groupe misabiso toujours libanda. Dans mon tour du côté, on a pas pardon. N'andeke que tu sangani biso bar résistant partout na mokili. Au tour tu zoe bengango RCK. Mais ah, c'est quoi ça? La CRC plateforme. La carte CRC plateforme. Donc, Moussa, je pense que tu as dit que tu as je pense que tu as dit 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 que tu as combattant, vraiment, tu as dit que tu as dit que tu as dit Ndenge ba benga kabiso ba résistant ba combattant to changer pe la kanisi a partir le 27. To kokoma ba super combattant et puis na ba super résistant na kati ya RCK. Bon, vraiment na mutulo yo tulinga lisusu. Ndeko na ngai journaliste parce que ba lobi biso ba combattant to zali ba militaire, vraiment na ndenge biso to sangani awa na ndenge le buto otuna inga tout d'abord nazo ko serwe yano. To sala ki to sangana li kofi moko. Ba combattants surtout na mboka nyoso te eska bazali ngana ko benga bango bazala kati ya Congo ba super combattant o bazali na libanda pe ba super combattant puis ba super résistant en tout cas merci mingi papa nanga journaliste o pesenga maloba na lingaki na la Kisabino pe na présenter bino commandant joli oyo azali na kati ya CRC plateforme azana message ya ko pesa chef d'état major. Il y a vraiment tous les résistants et tous les combattants, et puis les super combattants et les super résistants. Je passe à Rolex Sabino Micro, je vais vous Sabino Ligloba, ton message au Yazanango, pour que vous ayez une plateforme, dans l'excellent micro et pas dans l'ébolandaïna. Merci. Ok, Nazalina et Sengomingi à cause de la Liboso Nabino, je vais vous parler de la Liboso.
ete communauté to population ya ba congolais na kati ya diaspora ba monanga liboso ya etanda to télévision na kanisi ete liloba ezali nde motuya ezali pona koloba ete na uti kozala bongo nommé comme chef d'état major na kati ya CRC platform ou ezali na kati ya Angleterre et puis ya mibale ezali message oyo na lingi ko adresser na combattant nyonso et puis na communauté congolaise c'est-à-dire oyo nyonso abengami congolais na kati ya Angleterre to na kati ya mokili mobile et loko na lingi koloba ezali boye awa na kati ya Angleterre to bandaki lisanga eloko moko soki bolandeli bien na bino ba combattant bozoyo kangai na population nyonso eza koyokanga tata mama mwana toyokana intérêt na biso ezali moko problème na biso ezali ya mboka Congo na sengi banda lelo to sangana biso nyonso tokoma eloko moko plateforme ese banda ki démarche wana tokei na Bruxelles toke na Paris toke na Allemagne na Hollande tozali koze l'invitation ya kokende na Canada puis États-Unis pona nini to sala likofi c'est-à-dire to rassembler force moko ya ba combattants nyonso ya diaspora ozala esika nini ozali to linyozala na kati ya eloko wana to bengi likofi kombo na yango ezali nini kombo na yango ezali RCK c'est-à-dire résistant combattant congolais toza kosangana biso nyonso na kati ya groupe wana sortie officielle nango ezali le 27 ya mois oyo 8e mois 2011 na Paris nous invitons toute personne oyo ayebi ke azali congolais ozali combattant oza combattant te yeba ke ozali mwana ya Congo d'une façon ou d'une autre façon okobundela mboka na yo yango na sengi ete oyo nyonso ayebi erreur ya ba combattant oyo ayebi faute ya ba combattant yaka to sangana to réparer yango pote to bunda bitumba to komi na suka tozali mwana 80e minute match e komi na kosila etikali 10 minutes alors to sengi force nyonso to sangana pote eloko wana ekoma makasi ya mibale na kosenga na oyo nyonso atangami congolais na diaspora isika nyonso yozali ezala osalaka ezala oza chômeur ezala oza mwana classe tosengi discipline na sengi discipline po ete balobi mingi nalingi kodevelope yango awa sikoyo te nakanisi na emission ekolanda lokola na bandi koleka na télévision je vais dénoncer tout ce qui est indiscipline na kati na communauté indiscipline na kati ya groupe ya bacombattant na sengi discipline wana ezala mutu nyonso amiyeba komitia na esika na ye alors na yango na sengi bino merci bokebi mpe bolandi malamu merci beaucoup commandant Joli na Congo napesi bino nyonso mbote na bolingo nyonso ya nzambe ya mpungu naza na esengo mpona koyebisa bino mboka na biso eza mboka moko epambwama deja yango wana totelemi mpona kosolola mpo biso bajeune esengeli tosangana bajeune nyonso oyo boza awa na kati ya UK tolingi bino mingi bolanda loyenge ya mboka oyo te kasi boya tosangana na CRC platform mpona kotala likambo oyo ya pasi mpe ya monene oyo ekoleka na mboka na biso Congo bajeune napesi appel na bino nyonso esika bozali bozala na courage ya kosala ba training tobongamaka deja nanga mpe lokola nazobongama mpo ntango tokozonga na mboka na biso toyeba nini tokoki kosala mpona kodevelope mboka na biso Congo Congo ya sika Congo ya mayele Congo ya bwanya Congo ya bolingo makambo oyo ezoleka na mboka na biso Congo eza malamu te conscience ezali te motema ezali ya mabe mingi ngai ndeko na bino combattant tambo nalingi bino mingi bajeune oyo bozali na Congo bolemba te
bo bundaka kaka ti toko libere mboka na biso Congo poto sepela na mabele ya bakoko na biso bandeko ma partout mukilu mbima botele ma pona liberation ya mboka na biso Congo et si epambwama na ko passer sikoyo maloba epai ya ndeko na nga chef ya jeunesse leader ya jeunesse po ape sabino mayele po na boelamu ya mboka na biso Congo matondo matondo mingi bana Congo ezali ngai Samuel Osako po boli autrement di Coco Gabana le king of the youth soki lebo mona bimisi elongi po donc jeunesse na minute jeunesse pinda donc ki deuxième rebond dans le colonga moko na suis charge joana ya jeunesse étant que chanteur mabino leader ya groupe mais na suis chance o ba papa na nga ba yaya na nga ba vie na nga ba pesinga charge oyo ya ko simba jeunesse tola muka tola la te ba papa o tonno mo na makamba o sa les oki le roi banditisme o be ki voyte ezaki ki donc to compte comprendre que ça li pona souci ya Congo bon vuluzi ki mangwa telema ki banzima ki ete papa lumumba telema ki banzima ka ete kaka biso mo ba congolais to mimo manaka jeunesse na linto ko tanere roana te mission na ngezali to kangama to sala li kofi le kwa ba papa na biso bazali kofi donc ce qui me moninga na tiki pe na ba repetition na tiki mangwa musique po naza na kanda te na nsengo ya pozwa jeunesse au charge za munene po na Congo mais na nzimi yango po ba papa na biso bazo souffrir baza ko bima anytime chaque fois ba ko bima ba ko kende biso siko to za kaka awa to zola na makambu ba delinquance to zola na makambu ko boe to kota na buzo ba o eza ko lekati buzo ba o zo lekana mboka mwana tu ya Congo jeune tout ya Congo parce que jeunesse bandina 15 ans tina 45 ans le jeune tu ya Congo ko kota na buzo ba o te ezali piège to kota te po biso Congo to za na o ya biso Congo na biso eza occupé par bapaya jeune fille jeune garçon ko lala te sika ozali yaka ko rejoindre biso donc combat na biso eza munene mais elobi chef d'état major te tike na 80 minutes ya match alors po na biso jeunesse na moni seconde nga lobi awa il faut beaucoup de formation déjà le jeune nous il faut déjà les locaux moko fonction mais ça raté le lot libérer Congo au yé kaka bongo aux ala qui aux a bien encadré té non kota classe kené kotanga si kama kama ko voit ya ba ya ki voyou donc et loko na loba stop the violence use your talent message na nga suka ngwana sa majesté Coco Gabana le king of the youth moi na souka ya résistance matongo OK on c'est bien pour la parole et aussi souka ya mokonzi ya bayouf pour on gagne ça la appel la tous les bajen tout dans la discussion de top de bandi boy top ça ni awa pour na to le gato bon ça pour la mboka na biso ya Congo et qui est toujours pas ali boso parce que ma colombe va que non avenir ya Congo ça li biso donc c'est-à-dire que c'est ma jeunesse. Donc il y a moi qui ça la peine. Parce que tout le monde est un jeune. Donc young people, donc boya, donc awa, tout ça, on a pour nous. Tout le monde est pour nous. Donc on a besoin de bon, et qu'il y a beau soutien. Merci. Pour tout le monde, c'est la jeunesse, et c'est la biseau, c'est tout ça, c'est une banane à biseau. Donc, nazana Françoise Mbangu, moi, dans la biseau, au Azokola, awa, a coupé sa message, na banane à pays à Congo. I am from Congo. I am calling all the children born in the UK.